La ville de Kinshasa. L'an 2019, le 7e jour du mois de mai, il s'est tenu dans la salle André Kimbuta de l'hôtel de ville de Kinshasa, M. Jean-Denis Ngobila Mbaka, gouverneur élu de la ville de Kinshasa. C'est un message attirant à l'idéologie à président pour la santé de la société. L'idéologie à président pour la problème à santé. Et à côté santé, à côté et si la message d'anga na roba minité message d'anga zakaka qui ont à calendrier mais là va nous la paix. C'est ça qui moi je ne pas. Bon, merci à Liboso pour na otuningai. A ce pays mingi ndenge tozu gouverneur ya sika banini bon tolingi Kinshasa ya sika makambu ya sika ndenge moko lobi kin propre bopeto Kinshasa na biso ezala nde bopeto à part ça biso pe ba oyo tolembi pe koteka teka ba mai balukela biso ya misala banini misala za debele na mboka po toko mape bien na sepeli ndenge tozu gouverneur na biso ya sika bon abongisa nde kaka via bakinois quoi. Vraiment totondi d'abord le monde à la Mokondambo on a besoin de Papetian Tshisekedi. La confiance soit appréciée sur les bakinois. Tous soit gouverneur Yassika, un gouverneur noble. Quel que soit vice naepe noble. Biso bana Kinshasa to sepel Kinshasa la belle bakoko batika ki yango tout au monde ate. Yango la gouverneur Yassika a une imagination na ye ya robenga Kinshasa bopeto. To pesa etant. Mokonzi ya mboka Kinshasa biso beto lobby boye. Bato ba kosala mabe. Kolugo fandisa bango te mingi ba bukumese soki bango basungi yo te sera Kinshasa pesa ya kokufa soki bukumese place obo pesa ki musala sala esalemi te bolongola ye parce que soki on a 5 ans olongoli eto bombi okufi oko sana poso sala deux mandats osala ngondenge ni parce que bukumese abomi ba major opo ko tshana ba commune ba ko kangaka batu parci par là kili ko bengala ba coopérer na bazandu parce que musala ya te so osel musala o ezala nzela to betele maboko o ezala nzela te kangaye China poloko parce que so ito tiki batu nyonso bongo Kinshasa et recontinuer karabo to pesi yo longoni ya biso bana Kinshasa to za sima na yo papa Jean-Denis Mbaka grand bal un gouverneur noble na papa la biso